Bolandanga na midi, je sais pas, mais na yebi ke bolandanga po nazana bato oyo basepelaka kolandanga bato basepelaka na Nzambe, bato basepelaka na maloba Nzambe, bato basepelaka na matolo na se pe na bandeko na biso oto sa ensemble ya oyo ba sabona na site na chaîne na biso ya YouTube Tolo na se TV. Tolo na se TV 100% Jésus et ya kana conseil, Tolo na se TV ya kana injustice te. Tout le monde a fait un peu de choses, tout le monde a fait un peu de choses, tout conseil. Bien-aimé dans le Seigneur, que le Seigneur vous bénisse partout dans le monde, à tous vous vous abonnez à cette TV, à l'équipe, vous vous abonnez à l'écran, bien-aimé, parce que tout ça analyse ensemble. Bien-aimé, par rapport à. Il y a bien-aimé dans le monde, il y a une bongo danseuse, il y a maman dans le monde, il y a une bongo danseuse, Moussala o de quoi na sa keza moko yaba moussala o ngalpe take mama na bino li boso na bino na sala ki na vinanga sa eza passe. Quand j'ai appris ça, c'est rose ataki da seza mama tchala mwana ayaki na poto denge ba siti nyoso na tango eza actualité o ba tenso ba o lobelango na landi. Explication ya mobali na ye na hôpital, na landi explication ya mama na ye, na landi ya ba grand frère, ya ba grand sœur na ye, na landi explication ya communauté congolaise nyonso oyo nzamba permettait ki na landa de bande konyonso ba oleka ba oloba e sala passe. So moni tant bien aimé na poto eza mbongo, so moni ban bien aimé mususu o ba osala ba vidéo, ba zo tcha vraiment ligne pona ko lobela, pona likamba bien aimé na biso rose. Nandeko junior makambo ekomeli bango na libota na bango eza pasi po ete muta kotika kata na epamba bota sala video moko boye po afinga to aloba loko moko boye po mutu na mutu azana ndenge na ye ya ko réagir moi vraiment soki na leki bien aimé eza po to sala analyse na landi bandeko nyonso ndenge balobi kolo yeso apambo la bino. Biso nyonso toza na pasi parce que tobungisi moko kati na biso ya communauté congolaise eza pasi bien aimé mais apoyoka makambo nyonso oyo alobi oyo azongisi oyo alobi eloko mona ina loba ya liboso totiana na Nzambe na première position ma soeur mon frère totiana na Nzambe na position kofinga kotyola ekozala nango suna tina te parce que rose akozonga soute Nzambe asa récupéré molimo na ye eloko etikali kaka te tomema conseil. Conseil mingi pe tokomema mpo na ndeko na biso junior. Conseil mingi pe tokomema sika na par rapport à mwana oyo atikali pe na peuple congolais bandeko na biso misusu oyo baza na monde entier oyo batikali ba couple eza na kati ya nungu nungu. Ezaka ateke couple ya bien aimé na biso rose atiki biso lelo nde eza na ba problème eza na ba ka ya bongo bien aimé ebele oyo mwasi na mobali bazo vivre na kati ya ndako ko on dit couple ezaka mwasi na mobali basangani bazo vande sika moko bazo vivre sika moko yango to kubenga yango couple babala na to babala na te to sauver nde ba vie so mama to na se aleki eza pona me mata conseil ya te ya mutie. Bible lobi soki mutu moko abongoli motema feti za kana lola donc ngana yebi ete mutu moko openda kozwa bakanisi na ye alandi mama tolo na se na nzela na moi analizo nazo sala na nzela moi partage nazo sala bien aimé na yebi ke ndeko wana ako retrouver quelque chose ya mieux oyo ya koyeba ko garder ngo na bomo ina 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 bandana no na famille na biso ya ndeko na biso mama Rose. Naebi sika mama zali naebi pasi naza mwasi naebi pasi ya kobota naebi pasi ya komema mwana 9 mois kobimisa mwana nuna mokili ndenge ndeko na biso Rose a se retrouva na poto toyoki kaka alekaki epa mama tchala mwana mais condition oya yelaki na poto même ngame ba bien aimé mususu botalanga boyebi te eza pasi to biso so to Afrique. Tant to longwa na Congo to ye na mboka oyo to ya katolobi to yo to ke ko luka vie na bimi pona ke luka vie siko tala bomo ya moto abima ki po ke ndo luka vie e katani na mbala moko bon na yebite na plan Nzambe soki Nzambe moto akoma ki yango bongo ke bien aimé na biso akukufa bakokoya na mobali na fenêtre e bien aimé na biso akufa se jamais wane komi entre parenthèses e komi révélation Nzambe. Dans l'Irina, pèse à conseil,
na kitisa motema na nzela molimo mosantu o animenga na sala vidéo lelo na famille ya Rose bande ko eza pasi mama eza pasi ba yaya ba leki ya Rose ya bien-aimé na biso Rose eza pasi mais na kosenga bino ka eloko moko botaila nzambe botaila nzambe mama botaila nzambe bien-aimé nanga tina koleka ya kofinga ya kosongisa boezate totiana se ndenge bato mukili to lobaka totiana se totala bien-aimé akokundama ndenge nini après kokundama na ye ekozala ndenge nini mwana wana ko vivre ndenge nini surtout na bamboka na biso apoto je suis cirque social ekozwa mwana wana par rapport à condition ya li solo ya bien-aimé na biso ndenge zali na za cirque social ozwa mwana wana social itanga ozwa mwana wana ba koko na ye azana kin ba mama leki na ye ba mama kulutu na ye bazana kishasa ekozala ndenge nini il paraît que azana ndeko fixe propre awate nani bakopesa garant ya mwana wana po landela ka mwana wana ba makambu ya kotala yango wana ba makambu mama sengeli o landela yango wana vana na na se mwana na ba kundiye après otali makambu susu oh nana sali boye kinganda zong si boye mutu boye na koloba na yo boye eko ezana ti na te mama obungisi mwana na yo eza pasi mwana mukolo ndengo kolisa yenga na yebite ndengo kolisa bande konyo so tozo loba tozo sala ba video to yebite eza pasi nous sommes avec toi même dans le loin nous sommes avec toi mama nous sommes avec vous toute la famille tozana bino parce que zo mona ke mutuna sa video mutuna yo ke zo sala pasi poso e komela ki ngale lope na na bana na na bana neuf famille nombreuses na kufa lelo na tika bana e zala ka pasi e zala pasi yango na pesi conseil na mama oza mama loko mama abotinga e za pasi mama na ta eta oyo kuza pena likambo ekomeli yo eleki 3 kilo nzambe vraiment apesa okimia ya ko garder foi ya ko garder nyonso wana parce que ata lelo Rose akei meyeba ke Yesu atikali ka nzambe tango pe Rose azalaki Yesu atikali ka nzambe bible lobi na circonstance nyonso to pambola nzambe nzambe yebo kaka muta yebi inokimia ya ko garder foi ya ko garder nyonso wana parce que ata lelo Rose akei meyeba ke Yesu atikali ka nzambe tango pe Rose azalaki Yesu atikali ka nzambe bible lobi na circonstance nyonso to pambola nzambe nzambe yebo kaka muta yebi eloko nini ekomelaki Rose bien aimé na biso Rose pe nzambe yebo kaka muta yebi pourquoi ekomi bongo nzambe yebo kaka yebi pourquoi permettre ango po eloko moko te mama ekokomela biso so nzambe permettre te donc ce qu'on dit que comme il bon c'est que nzambe yemo ko alingi nzambe yemo ko permettre makambo wana surtout ça la mabongo alors na ko pesa ka conseil na mama talela nzambe talela nzambe po toza batu mutu aza mutu to lobaka kaka mwana tikali famille tikali to ko kipe mama bo na boye après ko kunda bien aimé na biso na nzimite ke ko telema nyoso to o pepe congolais to telemi to telema lisusu potoza na ba occupation mutu na mutu aza makambo na ye na yo yebisaka mama mama talela nzambe nzamba lingi yo nzamba tikaka batu te Rose akei me Yesu azali Yesu akei Rose akei me nzamba azali kokota na ba distraction wana te ba video ba kako filme yo oloba boye ozongisa boye te ta o eza na ntamba ko filme yo te ta o eza ta o okoko loba loba te ta o eza ta o mama okoko reagir te ta o eza ta mo boyo sengeli o vanda kimia o ta na makambe koleka ndenge nini eza ndenge nini eza ndenge nini nyonso tout otika na maboko ya nzambe na lingai na mema susu conseil mususu parce que depuis longtemps depuis Rose akufaki na otala ba video wana na otala ngo ça fait mal na zonge pa bien aimé na biso junior papa junior nzambe alingi yo nzambe alingi yo nzambe alinga ka yo j'espère l'éternel a quelque chose de faire avec toi alors je te conseille ta que ndekono a mwa seta ke mosali ya nzambe papa kangama na nzambe tika nanu makambo wana o baye kofilme o explike Rose azalaki boye asalaki boye boyebi te dossier eza boye non makambo loko eza na justice totika ango na justice justice ekata makambo na biso okufeli mwasi aza ndeko ya mwasi o bovandai na ye ezala pasi ezala malamu ezalani ezalaki bino mibale
Oye komi lelo eza passe ezo sala passe na mutu nyoso ezo sala passe. Na yebi ki na ndimi pete ke atakutu za ma motema mabe yango ndenge nini. Atakutu soit disant des batu nyoso tu o bazolo ba moi je ne suis pas venu pour na lobalo ko batu nyoso tu bazolo ba parce que je ne suis pas mutu nyoso. Na leketa ke mosai na nzambe na me ma pensée ya molimo na nzambe o ya tie na kati na nga. Papa na biso eloko moko na kosenga yo na kombo ya Yesu Masia za na kimya explication na mutu tetika nanu mwasi mwasi na yo bakunda ye bakunda nanu mwasi na yo akiti na sa mabele après oza na compte rendu deja na nzambe dede oza na compte rendu na justice ya mokili justice ya mokili soki bako juger bon ndenge explication na yo ezali ke mutu asala ki azate na landi yo bien na landi pe bandeko ya ser na biso rose bien na landi pe bandeko ba mona ki tangu ndeko akoya ki azo koya bien mais mutu azaki se place wana azaki te vérité wana ezaka ka yo vérité wana ezaka ka bien aimé na biso rose oya tiki biso nda yebi vérité wana yo siko okoy ko se défendre tant que yo poza la ki na histoire okoy ko se défendre na part na yo. Si vous bien aimé, vous avez fini par défendre la part. Vous avez fini par vous battre. Vous avez explication. Vous avez tant de zalaki. Tant de zalaki, vous avez dit que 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 vous avez dit. Mais na ko peso conseil mo te kende ko langa mobali garde silence. La Bible dit garde silence, l'Éternel combattra pour vous. Mais quand s'il te peut ko garder silence, oza na kat hôpital ko landa makamu surtout ba vidéo ba tout ça c'est normal. C'est normal ba tuno so ba osa la ba vidéo ba zo loba ba zo sala boye mutu na mutaza na façon na yeso ayo ki likamu ya ko réagir mutu na mutaza na façon na ye ba tuno surtout ba ko réagir ndenge moté mutu o zo solo la to solo ba solo mutu akufi. D'autant que mutu akufaka azala na raison azala na tort mutu wana okomaka na raison akomaka na raison mutu oyebati ke bobundaki afingaki yo azaka mutu bien te amelaka bakisi nyoso twana to koyeba onka na sima ngala yo pusoka conseil te kende kono mwasi olakisi bible bible oyo olakisi eza maloba nzambe vanda na sa maloba nzambe senga molimo na nzambe enseigner yo parce que c'est que l'Éternel a fait avec toi. Ce que l'Éternel des armées a fait avec toi, bien-aimé Nanga, en tout cas, tu as une chance. Nzamba lingiyo. Le col nzambe wana lingiyo. Albi belobi alingaka likuf liwa ya batoma soumote. Liwa ya batoma soumé se pelisa nzambe te. On ne sait pas peut-être nzamba tikiyo, peut-être pour bongo la motema. On ne sait pas peut-être nzamba tikiyo, pour lobi o sale la ye. On ne sait pas nzambe peut-être atikiyo, pour lobi o landa ye. On ne sait pas nzambe atikiyo, pour lobi o koma. La bouche autorisée na ye, o lobe la kaye. O lobe la kaye, o lobe la kaye. Papa garde silence, oza na hôpital yo, mon kope santé, za bien te. Bunda na nupo oza na bitumba molimo, oza na bitumba mosuni. Na tango soki nga na zakine sika na o na osala ba repentance, na osala ba repentance, na ole la mawa nzambe, kake pa na kumisi nzambe, na pamboli nzambe. O bungi si mutu moko etre moko cher, o bo vanda ine ba tan ebele. Oye wofane ne batan ebele, pas oye ko sala yo, petete yangwe o sala ngate, petete tamo so yangwe sala kamarade note, bo ozale tamo kona kamarade note. Ko linga mutu, frère, e mouna na gana wone longite. Muta ko yene longi pena zo la kisaki alingi yo, mo fond di kerne ne alingi yo te. Men mutu musu bako mouni na parence, loko la lingi na e yote. O linga alingi no yote, ma linga kiye. Oye salami, biso toza akite e salamika yo na ndeko soki ndeko za mi bwaka ye moko eza nzambe mutayebi soki pe yo muto tindika ki nzambe mutayebi so pe pas ya kobeta eta ke biso basi toza ka etre moko faible to ko kapacite ah na timiti kaka na kufa ta musu na minute na ndeko raisonner moke olobi bien ke ba kamera ezali atuka na zo s'adresser na bien aimé na biso junior o azana kat hôpital eza nga ndeko no mwa si mama tolo na se na ebite soko yebinga mama Anne Kalambai na za moko il y a corps du Christ, on a eu à fortifier, ban en Zambé. On a eu à fortifier, ban en Zambé.
tika molimo nzambe siko zali ekamba yo tika Yesu Masiya nzamba mema nzamba kalamba asimba motema na yo bien aimé na sengue loko moko bondela nzambe bondela nzambe loba na nzambe merci na nyoso sali pona nga na pamboli atalelo zui rose ozui rose rose akeyi nga na tikali na bombo na pamboli opoza nzambe yo muto desidara na nyoso na pamboli yo tika Yesu alola apambola yo na ebiete toko monana na koloba nazala makambu minga oloba sur bien aimé na biso rose na ndenga keyi na koloba la ba mama me c'est pas les moments le kola nzambe atiki yo na bomo yo rosa keyi ezate ke nzambe a jugé yo bien a jugé rose mabe tant to kufa ka tant to kenda kuna nzambe mutaye ba ka sort na biso mutu moko te ayebi sika to kento kende ou bien ayebi sort na biso mais nzambe moko ayebi peut-être na mokilo na otambola na okasa ko na osa malamu Menzambe na likolo azo jishenga malamu te. Papa Junior nzamba lingi yo, nzamba lingi yo, nzamba boyi rose te po rose akufi, nzamba desida na ndenge na ye. Aza nzambe azora ba decision na ndenge na ye, tango azora pe ba decision asasosia a mutu te. Nana makambo ebele ya koloba, parce que ba couple comme ça, o eza na ba problème, eza ka bino te. Eza ebele, po rose to koloba sou na ye lo kote, parce que Rob a communiqué na konta ran na nzambe. Ce qui ndeko la biso rose a sa ki malam, nzambe de muta yebi sora rose. Ce qui pe rose a sa ki mabe, ce qui pendant o tambola mabe, ou bien a sa ki muto a yamba ki Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur te, nzambe ka muta yebi sor na ye. Puis toko kanta na gauche, nzambe o kanta na droite. Puis toko kanta na droite, nzambe o kanta na gauche. Ma kanisi na biso na nzambe, bien aimé, e kokani te. Nzambe kanisa a lokwa muto nyoso te, a za nzambe a otika na nzambe. Yango na leka ki na opesa ka conseil na ba bien-aimé nyoso tu ya ba danseuse oyo to tikali na Europe to bimana na Congo na ba o ba na Congo surtout ba o to na mboka mpaya po Congo eza mboka na biso na yebi yango de A à Z to za na ba relation to za na marambebele likambulele ko yela nga ta musu na koza na ba tortele milanga me to za na mboka mpaya to bimaki na ba mboka na biso to baki to yaki koluka to kenda rapé ko sala musala ki danseuse eza musala lokola mutu nyoso moi aussi j'étais là dans moko na bino o Yesu Masiya alongola kati na bino o nzamba sukola amemanga na pensée mususu et sala inga pas si ton na yoka kengo ba danseuse nyoso tu ya oyo ba bima na poto na ba bima na Europe ba na Europe na ba ba na Congo bien aimé première ma photo ye ba kekito za basi toza basi qui danseuse le but que le quoi naza danseuse naza yanke naza danseuse na l'équipe mobile na makasi le quoi na danseuse faut nazo qui danseuse na ngana mbono sa na podium na memango ti na ndako ali bala te premièrement toza na lubasi il faut to zonga kanisika na biso ya basi makamba ko loba na ba mama ezebele makamba ko yebisa pe ba bien aimé na nga mususu oyo to sala ki na bango musala moko etake to zaki ki biso to ba danseuse ezebele mais j'ai je vois que ce n'est pas le moment de parler de tout ça. Ce n'est pas le moment. Tous les gens le rose bima. Tous les gens le ba kunda rose. Les cambois rose au biso ba na ba si ba mama ba danseuse. Nyonso na ba obo sala angoti lelo. Na biso ba toto tika angoto changea vie. Na ba misusu pe otam susu sambe la kanayo te mo kote de nanda kwa libala moko bo vandaka. Ata kutu mobali wana bala yote me bo vandara na ye. Na miso anzamba zo mona bino deja couple. Azo mona bino couple po bo vandi deja nda kumoko bo sala makamu o ba couple ba salaka. To ye kola ndenge ya kufanda. To ye kola ndenge ya koloba. To ye kola ndenge ya kojije makamu. To ye kola ndenge ya koreagir. Eloko mona ko senga bino nyoso ba bien aimé na ngai. Oyo bobo yo sala musala moko nga na banda osala ya ki danseuse obo no sala musala moko ndeko na biso bien aimé rose a koti na sama bela banda ko sala to changer façon na biso ya kozala façon na biso ya ko réagir ki danseuse ezala ko musala nyoso tu ki danseuse ezala ko muta za na biro azo sala kake pa na biso ne ba congolais to sora ba danseuse na valeur te biso moko pe ba kolo métier ango comportement na biso façon de faire na biso to mimisa ka mwa muke musala ngo to salaka
Kolo Yesu a pambo la bino sika nyoso bozali. Kolo Yesu a pesa biso mayele na ko izonga lisusu. Premier parti au bozui, ezaka ya mukie, mena ko zonga na ko solola. Mena zana posa, rosa kota non na sama bele, bakunda ye. Biso nyoso tu, toko zalawana, pona ko lela ye. Mema ye na denier de mer na ye. Li kambo e komeli bien eme na biso rose, ete ya biso. Et ya biso biso bande kwa basi o tozo vanda na banda kuna mibali le lobo bundi lobi bo bakili bloko libanda lobi azongi lobi okuna bo balusi bo lobi okuno bimisio lobi okuno kotisi o lobi okuna bana ba basha ba so chimo la papa les gens lobi mo na moni Pierre lobi mo na moni Claude et ya biso parce que biso ba maman de to perdre parce que ndeko junior azana bon moi. Lobinza ba osa junior grâce junior a obima libanda bo mona epa kozwa mwasi pete ka mwasi ango pa zaki ka na matanga wana mwasi ango pa banda mona pe ka ka couple wana ya yena jina na na rose ba so bunda ba so song sabe ba so song sabe akoka ka mwasi moka eba ki pe ka rose muta ozwa pe ka frère junior wana moki leza na ndengwa na bien aimé na kozonga lisusu pona ko pesa lisusu conseil na ko lembate mais na sengi ka na ba bien aimé nyoso tu ya monde o boza na France. Ba o bazana Belgique ba o bazana zinga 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 sika oké ba ko lela bien aimé na biso rose na ba auto yebana ki na ba auto yebana ki te to za la debout biso surtout to za la wana to mema eti na dernière dernière na yake na kimia po fo zengeli to mona ngona miso to so yo ka ngona musika ba o baza musika likambute ba yo ka ngona musika mais biso ba toto a pembeni ete ya biso to koti sa nzambe na kata bomo na biso. Na misala o biso to sali ba misala na biso to sali ya musique eza na makambo ebele na kati oyo bino moko bo yebi oyo ngai pe na yebi eza na makambo ebele alors so to tien nzambe na centre ba vie na biso te vie na biso ko za la persécuté vie na biso ko za la suivi toujours toujours yeso pambo la biso ba ndeko nyose sika bozali to zela programme to zo landa ngo biso to na na réseaux sociaux toko yoka mkole bembe ko bima toko sala wana toko kene na likambongo tina suka mena kozonga na na posa ko loba mingi te na na posa ko toucher ba pointe parce que bien en 1960 on a malili babi misaye to lelaye to kundaye na sima to otala makamu susu que le seigneur vous bénisse ezala ki bongo ya bino mama Anne Kalambai mama tolo na se oyo lobi boyeba ki entre parenthèses Jeanne Masamba bête sauvage na wenge musika maison mère et pa ya Werason na lina fortifier bande ko nanga boyeba ke Yesu za nzambe a ke sa soit le passé na yo nzamba za capable bien aimé ya ko memo na ba dimension nzamba za capable ya ko changer vie na yo nzamba za capable ya ko changer misu na yo ya ko changer o matoi ko yoka ndenge mutu soto yo kakate ko mona ndenge bande ko mona liboso te a memi ona makambo asika a changer pe histoire a vie na yo a za nzambe kolo Yesu a pambola bino toza na kati ya 3w. Tolona C TV, ici à Tolona C, nous nous rachetons les temps car les jours sont mauvais. S'abonner massivement, s'abonner massivement. Et sa chaîne Nabino, Yaba Nanzambe, beaucoup de maté à bien, beaucoup d'adoration à bien, ma conseil à bien. Merci. Bisous, je vous aime beaucoup. Bye bye. Que Dieu vous bénisse. Merci.